Mais vraiment lokuta na monoko ya Tilombo ezali lokola ata soyi oyo evandaka na monoko ya moto, heure moko moto atindikaka yango abwaki libanda. Akomi lisusu na mbandaka kuna akosaka ya kotonga université. Mais moto oyo vraiment bato batraitaka ligboma baza mpe na kisi yango te. Mais maladie oyo naloba na bino, tosala diagnostic, tozwa ye na maladie babengaka trisomie 21. Mais vraiment Kayembe, tika mpe makambo nano koluka bakisi ya ba épidémie, ba, ba, ba luka nano kisi ya mwana oyo Tshisekedi atikeli biso te. Bandeko, lukela nano mpe kisi ya oyo, sala ba antibiogramme na oluka kisi ya maladie oyo eza na ye. Moto vraiment lokuta mikolo nyonso, alobi ke azotonga université, avanda na poto. Eloba kulutu na ngai José Makila yango cordon, mwana oyo kovanda vanda na poto, asali ata cours du soir te. Donc nye eza na kati ya mutu na ye ou bien diarrhée nde eza na kati ya. Vraiment kulutu na ngai José Makila, place ozali, Nzambe apambola yo. Donc diarrhée verbale eza na kati ya mutu wana, yango ekomisi monoko na ye pro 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 pro. Alobaka vérité vérité te mokolo moko te, ezali diarrhée verbale. Botala Tilombo wana azolobaka bajeunes bazali lokola like, lokola like na ye. Est ce que ayebi différence entre vie ya like na vie ya mboka oyo abomi? Ezali pasi na mawa, bandeko. Donc na Mbandaka nde baza like, mais na Kisasa donc etina bato eza te. Aye koboma mboka, koboma mboka. Tala bamama bazalaki koteka na zando, bazovivre. Bandeko na ngai, botala condition. Bato nyonso ya Gombe bazali kosala marché kaka na marché wana. Tala vie oyo. D'abord apriver bamama oyo batekaka mpo bafutela bana na bana bango ekole. Apriver commune ya Kinshasa, Barumbu, Gombe, Ngaliema, Bandal. Apriver Kisasa mobimba, zando oyo ezalaka kolesa mboka mobimba. Moto ndenge oyo, bandeko na ngai, Ouragan lobi le seul solution ezali révolution. Révolution nde topakola ye na baye nyonso bazoimpose biso pouvoir. Pouvoir na biso ezonga na coutume, toza na pouvoir coutumier, tovaloriser bachef coutumier na biso. Moyibi wana, botuna ye fungola oyo mokolo nalobaka makambo wana ke tokosala boyeboyeboye mpona kolesa bato. Akei atomboli fungula yango, so ezalaki fungula bacoffre na ye azoyiba na poto kuna. Nazwi fungola, fungola yango ebunga ntango azokende voyage, je crois. Fungula alobaki azwi fungola olesa bato na kikole. Ozwi eloko osali te, ozwi voyage stewa moko boye wuwuwu na kati ya avion, akei kobungisa fungula wana. Tala pasi oyo eza na Kisasa. Milimo bakoko ebuki nzela oyo ezoravitailler Kisasa. Bandeko, pasi oyo bozomona likolo ya Tilombo, likolo ya Tilombo, ndenge akimaka mbangu epa bafranc-maçon babomi mboka na bango, akenda kose rationner molimo ya bato wana. Botala condition Kisasa ekomi. Bato bakofêter lobi ndenge nini? Alobaki ke dans 2 3 jours camion ekobanda circuler. Lelo tosali combien de jours? Bandeko na ngai, Ouragan lobi bozala prêt. Ntango boyoki kaka lolaka bana bilaka bango wana, peuple esika ozali, oza na likonga, zwa yo kuluna. Yebake pouvoir occupation ya barwandais nde ekomisi yo lelo kuluna. Boyebi banguna na bino, bato babomi mboka na bino oyo Tilombo lelo aza collabo na bango, anommer banommer ye mpo asalela bango. Boyebi banguna na bino. Mais yo oyo oyebi ke tata na biso aboti biso na basi mine, attention, tribalisme, règlement des comptes. Bandeko wana nde bokopasola nzela ya motu ya Ouragan, bokopasola nzela ya motu na ye oyo akosala règlement de compte contre qui que ce soit. Oyo akomeka eloko wana akokuta na Ouragan. E bino bapoliticien oyo akomeka kokima kokende wapi na wapi, tokozwa ye, tokozwa ye. Bandeko, bopanza message oyo, bato nyonso baza répertoire na bino. Makambo ya demi Dakar oyo, Katumbi, mama na ye africaine, papa na ye juif. Bandeko, na coupe court, bino bolanda kaka ye moko ndenge apesi position ya papa na ye. Katumbi azali demi Dakar, ndambo africaine, africain s'il vous plaît, et mutu na ye eza juif. Mutu oyo alobi na bino bien que papa na ye aza juif, intérêt na ye nini na kati ya makambo ya élection na mboka na biso? Intérêt na ye ezali nini? Peuple, botika kobebisa soi na bino. Politike nde ebomi mboka na biso, politike nde ebomi mboka oyo ya biso. Bozomona bacourse au pouvoir, vagabondage politique. Tala bato lokola ba Molière. Est ce que Molière azali vraiment na ntina ozala député? Peuple, mingi naloba ezali te. Bopanza message oyo na bato nyonso baya répertoire na bino mpo na ekolo. Moto nyonso alanda message oyo: 100 pas en avant, 0 pas en arrière. La guerre sera longue et populaire jusqu'à esika euti. J'ai dit et je vous remercie.